Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ozalaka na sengo ya kopesa bino bansango mikolo nyonso bandeko balandi boye malamu na manaka Kin Live bansango na mukuse yango yo mokonzi ya Monisco Bintu Keita komi jeudi oyo na ville ya Goma na Ituka ya Nord Kivu wapi akei po na mission ya mikolo misatu na koyoka basusu pene ya Monisco Bintu Keita akokutana na AFC M23 société civile ba représentant ya ba ONG P Joseph Kabila Kabange Utabo Kangami ya député national ya Kala Kovo Ingila na ba service ya sécurité posomi balena ndambu ekoki atikala koyamba visite te pe asambite libota na ye ezalaki jeudi oyo na la voix des sans voix wapi basengi libération na ye Senko ayebi na koyanola na ba accusation ya vice-premier ministre ya transport Jean-Pierre Bemba Gombo jeudi 12 juin 2025, wapi Monseigneur Donatien Cholet amituni soki na maloba ya Jean-Pierre Bemba alingi kozongisa mboka na eleko abomisaka batu na Kisangani pe na Kinshasa tonini mituka minene to bakamio poids lourd ekoki kotambola na Kinshasa pe kosala ba service na bango kozanga kobanga vice-premier ministre ya économie nationale Mukoko Samba asili kokwesa mukano ya hôtel de ville ya Kinshasa simako contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona hôtel Samanso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobe masolo ndeto lobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique bipa ibinso bozuli bakuya kolanda manaka Kin Live topesi bino mbote pe totombeli bino boye imalamu édition ya lelo ekofungwama na bansango oyo mokonzi ya Monisco Bintu Keita asili kokoma na ville ya Goma na Ituka ya Nord Kivu occupé na batomboki ya AFC M23 na lisungi ya Rwanda na koyoka basource pene ya Monisco azali na mission ya mikolo misatu wapi asengeli kokutana na ba représentant ya ba ONG société civile AFC M23 pe mokonzi ya mboka ya Kala Joseph Kabila Kabange. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Posomi balena ndambu ekoki uta Kovo Ingila député national ya Kala Kangama na ba service ya sécurité kasi atikala kozwa ata visite mokote jeudi oyo libota na ye ezalaki na la voix des sans voix wapi basengi libération na ye kotala lolenge ba enlèvement ekoma kilikili na Kinshasa libota ya député national ya Kala Kovo Ingila ebi na kotalisa jeudi oyo likambo ya bokangami na ye na koyoka molonga na ye Caroline Ingila pe mama moboti na ye Léontine Lokopa na butu ya le 25 kobima le 26 mai na bangonga ya désert ba soldat ebele oyo balataki sokoto ya ba garde républicaine mususu ya police pe antenne civile oyo bamitalisaki lokola batu ya présidence kozanga kotalisa ata mukanda moko bakotaki na lopango pe bakangaki député national ya Kala Kovo Ingila uta mokolo yango nsango na ye batikala kozwa te pe asamba te avocat ya victime maître Serge Mayamba mwasi na ye Caroline Ingila pe mama moboti na ye Léontine Lokopa basengi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi libération ya Kovo Ingila. Ma consternation et mon chagrin a pris place dans mon cœur. Je fais entendre ma voix jusqu'à la plus haute autorité de la République, son Excellence, Monsieur le Président de la République, puisse entendre ma voix. En cri d'alarme, de détresse à l'égard de mon mari, les députés honoraires Kovo Ingila Bokondo, qui est introuvable jusqu'au jour d'aujourd'hui, kidnappé par le service intelligent de la République depuis le 26 mai 2025 à 2 h du matin, et caché dans les endroits où le droit de l'homme ne sont pas la bienvenue. Je crains le pire pour lui
Et c'est pourquoi je demande votre implication personnelle. Nangambu ya la voix des sans-voix, a sengi ete cadre ya MLC Kovo Ingila Amonana, pesoki likambo ezali, a samba liboso ya juge na ye. Bandako ibere ya bakonzi na koti, réponse ezate balobi, réponse ezali ka ipana yo président de la République. Yo poza moboti, mengana lingina mwana na ngana miso. Na ina mona mwana na ngai, na mona mwana na ngai. Namona ye, na yoka ye. 18 jours ezali belé président de la République. Mwana na nga asali nini? Asali eloko nini, likambo nini, oba yebaka te, oba yokaka te, oba repondaka te, eza nini? Boyeba ete, wuta bokangami na ye, ata membre ya famille, to avocat moko te atikala komona ye. Tolobi, Thibaut Koyoka. Sima ya ba accusation na ye Senko ebin na ko yanola na Jean-Pierre Bemba Gombo na maloba na ye secrétaire général ya Senko Monseigneur Donatien Cholet atuni soki Jean-Pierre Bemba alingi kozongisa mboka na eleko abomisaka bato na Kisangani pe na Kinshasa tonini. Na déclaration ya Senko ya jeudi oyo, lisanga ya ba episkopo katoliko babwakisi na makasi nyonso ba accusation ya Jean-Pierre Bemba contre conférence épiscopale nationale du Congo. Nakoyoka secrétaire général ya Senko Monseigneur Donatien Cholet maloba ya mokonzi ya MLC ezali kobebisa cohésion nationale pe kimia oyo mboka mobimba ezali na ngobo senga. La Senko a suivi avec grande consternation, mais sans réelle surprise, les inepties de M. Jean-Pierre Bemba depuis la période électorale de 2023 jusqu'à ce jour. M. Jean-Pierre Bemba s'est attribué un rôle extrêmement dangereux, celui de proférer avec une légèreté déconcertante des allégations récurrentes, gratuites et infondées contre la Senko. Il multiplie des déclarations qui portent atteinte à la réputation de la Senko et risquent de compromettre le climat de confiance nécessaire à la cohésion nationale et au bien vivre ensemble dont le pays a tant besoin. En effet, au regard du contexte sociopolitique actuel, cette belliqueuse sortie médiatique donne à croire que M. Jean-Pierre Bemba peine à accepter l'option courageuse et salutaire prise par les institutions de la République. Et koki kondimama soki mokete, mokambi ya l'État lokola Jean-Pierre Bemba a tout kaba congolais misusu. Il y a lieu de se demander si, avec ces propos, M. Jean-Pierre Bemba veut ramener le pays à l'époque où il avait fait tuer les innocents à Kisangani et à Kinshasa. Par ailleurs, il est étonnant que malgré la gravité des propos tenus par M. Jean-Pierre Bemba, il n'y ait aucune réaction des institutions de la République et de sa hiérarchie. Normalement, le procureur général près la Cour de cassation ainsi que l'Assemblée nationale devraient se saisir d'office de ce dossier. Ezali pona mbala mibale, Jean-Pierre Bemba Gombo na Senko potana simaye kobimisa maloba ezanga lokumu likolo ya institution ecclésiastique oyo. La Senko exhorte les fidèles catholiques à prier pour les concernés afin que l'esprit de paix descende sur lui et le détourne de la violence dont il fait la promotion. Tolobi, Thibaut Koyoka. Na mobembo ya mosala na Kolwezi, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo akambaki conseil ya sécurité mercredi 11 juin 2025 wapi alingaki koyeba na mozindo lolenge bayimboka babikaka na etuka ya Lualaba pe kozwa mikano o esengeli pona kokoba kobatela population ya Congo démocratique. Na cadre ya bokobi ya séjour na ye na Lualaba, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambaki conseil ya sécurité mercredi 11 juin 2025. Conseil oyo esangisaki kaka bakambi ya sécurité te kasi na bayebanso basalaka musala ya bokengi na etuka ya Lualaba. Esalamaki na miso ya Judith Suminwa premier ministre
Jacquemaine Chabani, ministre ya intérieur, ya défense Guy Kabongo Mwadjanvita, na ba responsable ya armée, ya police, pe ya service ya sécurité. Na oesika, mokonzi ya mboka azwaki ba rapport ya Bokengi, ko banda na moyangele etuka Fifi Masuka saini na ba service mosusu. Yangonde epesaki enzela ya koyeba na bolai état de lieu ya sécurité ya province ya Lualaba. Pona kosilisa apesaki ba instruction ya makasi na bakambi ya Bokengi nantina ete bayimboka bakengela mamalamu. On peut retenir que le président de la République a réuni autour de lui tous les responsables non seulement de la communauté de renseignement mais aussi tous ceux qui sont dans les services et les institutions chargées de la sécurisation de la population et du territoire de la province du Lualaba. Il en a reçu les rapports, en commençant par Madame la gouverneure, mais aussi les différents services. Cela lui a permis d'avoir un état des lieux sécuritaires de la province. Et par la suite, le chef de l'État, commandant suprême des forces armées, a donné des instructions utiles aux uns et aux autres pour que la sécurité de nos populations et de la province soit garantie. Boyeba ete mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali déterminé à garantir sécurité ya baimboka nyonso nakati ya ba 26 province ya RDC. Tolobi ti bokoyoka. Présentation et adoption, il y a projet, il y a Mobeko Etali régime spécial, il y a sécurité sociale, il y a agent, il y a l'État. Mercredi 11 juin 2025 na Sénat, sénateur Papi la Bila Moponami Yakwilu a salaki ba recommandation, il y a ndenge na ndenge n'avait pas il y a fonction publique katina yango kobakisa ba agence ya proximité, il y a CNSS natina ya kosunga ba fonctionnaire ya kozwa kalifuti na bango pene na bandaku na bango. Na plénière au et salamaki na Sénat mercredi 11 juin 2025, ba sénateur bayambaki ministre ya fonction publique Jean-Pierre Liaou oyo ayaki ko présenter projet de loi portant régime spécial ya sécurité sociale pour na ba agent public ya l'État. Natina ya bolamo ya basali yambula matari ya etuka ya Kwilu. Sénateur Papi Labila a sengaki na numéro 1 ya administration publique multiplication ya ba agence ya proximité mpe a proposé paiement ya monnaie électronique natina ete basali ya l'État bakendaka ba nzela mulaite pona kozwa lifuti na bango. Toujours par rapport à cette question de sécurité sociale, la caisse, une bonne initiative, mais il se pose un problème d'efficience, de proximité aussi. Je prends les cas à Idiofa par exemple, jusque-là, il n'y a aucun bureau de la caisse SENSAP. Et même les fonctionnaires qui sont là, vous avez des fonctionnaires qui quittent Mangaï, qui quittent Dibaya Louboué, qui doivent venir toucher les salaires à Idiofa, et à Idiofa, il n'y a qu'une seule banque. Ils sont obligés de venir jusqu'à Kikwit. C'est-à-dire, il y a des gens qui, pour toucher un salaire, sont obligés de faire 400, 500 km. Rien que le transport, des fois, coûte plus cher que les salaires qu'ils vont rechercher. Pourquoi n'envisagez-vous pas, au niveau du gouvernement, des agences avancées, des banques? Pourquoi ne pas conditionner ou bien pousser ces banques commerciales à avoir des agences avancées? Na oetali fonctionnement ya office de route na ituka ya Kwilu, sénateur Papi Labila a sengi rajeunissement ya ba travailleurs na komona ete ba oyo basalaka kuna bakomi déjà mikolo mpe esengeli kotinda bango na retraite. D'abord, c'est l'office de route. Cette grande machine qui a un rôle important sur la modernisation des infrastructures routières, voire l'entretien des selles en terre, a un personnel vieillissant. Quid des départs en retraite à l'office de route et du rajeunissement de son personnel. Kaka na libaku oyo asengaki lisusu multiplication ya ba agent ya DGDA na kati ya etuka pona ko kongola misolo oyo ekokota na libenga ya etuka wana na ntina etembula matari asala musala bo elongo bani na esika wana nde abetaki sete makasi na komona ete motango ya basali ya DGDA ezali muke yango nde ezali kosala ete etuka ebungisaka misolo na nzela ya mpaku oyo bato mosusu balingaka kofuta te. Tolobi ti bokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli vice-premier ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba ayebi na kokwisa mukano ya moyangele ngumba mokonzi Kinshasa
na likambo etali kotambola ya ba grand camion boye mituka minene ekoki kotambola pe kosala misala na yango ngonga nyonso na kati ya capitale ya RDC. Ezali nsango ya malamu mpona bakumbi ya bakamio poids lourd na Kinshasa. Vice-premier ministre ya économie nationale Daniel Mukoko Samba asili kopesa nzela po mituka nyonso ya minene o ekoti na Kinshasa etambola na bonsomi nyonso pe kosala musala na bango lolenge longobani kozanga horaire songolo to condition pakala kasi na botosi ya code de la route. Mukano oyo ezwami pona ko désengorger banzela pe ko sécuriser misala ya approvisionnement ya capital oyo ezali perturbé wuta baposo eleki kolandisama na mukano ya Daniel Bumba moyangele ngumba mokonzi Kinshasa oyo apesaki ba camion poids lourd horaire ya kotambola kobanda 22h kino 5h. Atako akwesi mukano ya Hôtel de Ville, vice-premier ministre ya économie nationale akebisi bakumbi pona stationnement anarchique o epekisami pona kolandela bokoti na misala pe botosi ya mikano na ye dispositif ya contrôle renforcé ekochama na esika na police pe na coordination ya gouvernement provincial ekozala pona kolandela botosi ya code de la route sécurité ya ba opération ya transport pe maintien ya ordre public. Tolobi Tibokoyoka. Sima ya annonce ya etumba contre phénomène braquage pe vol à main armée na Kinshasa, batomboki oyo bachamaki maboko baselaki kosambisama na procédure ya flagrance na audience foraine elengelamaki mercredi 11 juin 2025 na misu ya vice-ministre ya justice maître Samuel Mbemba Kabuya. Ba instruction mokonzi mboka Félix Tshisekedi apesaki na gouvernement souminois et bandi déjà kokota na misala. Sima ya concertation kati na conseil supérieur ya magistrature pe vice-ministre ya justice Samuel Mbemba Kabuya eteni ya yambo ya batomboki to babandi en main armée bachamaki maboko na lisungi ya population mercredi 11 juin 2025 et sengopona bakinois oyo bapesi matondi na mokonzi ya mboka magistrat suprême lolenge ya betaki loboko na mesa pona kosukisa phénomène ya braquage pe banditisme à main armée. Bato bakangaki bango baibaki na deuxième porte ya Fikine baza ba criminel ya vol armé baibaki moto na deuxième porte ya Fikine. Nazo sepela mingi na mokonzi ya mboka po azo continuer na initiation parce que abetelaki yango sete tozo continuer na ngo kaka. Makambo balobelaki yango na conseil des ministres balobaki yango vendredi passé lelo bazwi pe bato yango nazo sepela mingi mpona mokonzi ya mboka makambo yango azolandela na ministre ya justice na premier ministre vraiment nazo sepela mingi mpona makambo yango kutu naza na posa bafanda ata na mboka ote bake musika po tozora soki bakangi bango batiki muna naza na posa penza mokonzi ministre penza alandela makambo oyo ntina suka bato oyo bamonana te awa. Bakangami oyo bazuzi bakokatela bitumbu bakotindama mokolo ekolanda na baboloko ezwami musika ya Kinshasa. Mbula Matadi abengi population na vigilance pamba te opération ezali kokoba wana ye liboso ya bapanzi sango na ebandeli ya poso. Vice-ministre ya justice maître Samuel Mbemba Kabuya atalisaki ete Kinshasa ekokoma ville ya bagang te. Tolobi boye na bandeko oyo bazali kosala makambo oyo ngonga ya ngoyo oyeba ete ozali tata ya bana ozali mobali to mama ya libota ozali na bandeko oyo balingaka ope baningi bamona na liberté soki bo continuer ndenge bino bozali motema mabe justice pe akosala mosala na ye na lolenge oyo elongobani ville ya Kinshasa ekokoma ville ya bagang te. Mawa ekozala te liboso ya batomboki justice akotia na misala rigueur ya mibeko. Tolobi Tibokoyoka. Na ville ya Bandundu, ministre provincial ya infrastructure, travaux publics et aménagement du territoire Patrick Mbumboudi asalaki visite ya inspection na voirie ya ville po na koyeba lolenge kani ko réhabiliter yango. Atambolaki na balabala Kwangu, avenue de l'aviation, avenue boulevard pe na stade. Ngonga ya kobungisa ezali te
Kaka Sima Yabopona Minaye, ministre provincial ya infrastructure, travaux publics et aménagement du territoire ya Kwilu, ingénieur Patrick Mbumbu Dibimba, aibaki na kokita na terrain, na tina ya kosala état des lieux ya banzela ya ville ya Bandundu. Engebene programme ya gouvernement akamituna na o etali modernisation ya ba infrastructure, visite et inspection oyo, ezalaki na tina ya kolande la qualité ya misala o ezali en cours, pe kosala ba étude ya faisabilité ya banzela ya capitale ya Kwilu pour na koluka kobongisa yango. Accompagné na député provincial Désiré Ebinga Moponami ya ville ya Bandundu, pe ya directeur ya OVD, ingénieur Patrick Mbumbu Dibimba, azalaki na balabala Kwango Kobanda ISC Kino Iniband, balabala de l'aviation Kobanda Bilotel Kino rond-point Lipasa, pe kolongwa rond-point Kino marché Malebo, wapi akomaki na rond-point ya 21 mai na balabala boulevard. Ministre provincial ya infrastructure, travaux publics et aménagement du territoire, akendaki kino stade ya Sina, wapi constat ezali ya pasi, pambate mirebukani. Na thématique na biso ya lelo ezalaki totambola, totala misala oyo ezwamaki mbongo liboso, ndenge basalaki na misala oyo bauti ko financer sika, na kotala banzela nini oyo toyo kosala toyebisa gouverneur ke eta oyo tomoni banzela na biso sengeli toluka moyen ya ko réhabiliter yango. Malheureusement tango totamboli constat na biso ezali pena ya esengo mingi te, po tomoni ville na biso ya Bandundu eza na problème majeur ya réseau routier. Na kanisi kotambola na ezali pona kopesa rapport na gouverneur po toyeba comment ko réhabiliter kosala lobbying pour province na biso moko tokoka kozwa financement ya biloko nyonso totalité, mais ko luka lobbying ni to kosala po tozwa quand même financement ya ko réhabiliter. Je sais que bato mingi ba na doute mais ngana na wonde make na bolingo au gouverneur azanango pe volonté o tozo pesa biso to ko relier les deux routes des deux universités to uti na stade na biso kotala biso za toujours na domaine infrastructure, mais to ke mona pena que stade e umeli mwa mingi ba mireza kokufa ba biloko ebele ezosenga pena réhabilitation nango esalema. Expert na bâtiment et travaux publics, ministre Patrick Mbumbu Dibimba atalisi etezali mutuya koluka financement na ntina ya modernisation ya ba infrastructure na ville ya Bandundu en particulier, pena etuka ya Kwilu en général. Tolobi Tibo Koyoka. Comment kolo lopango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu kolanda muke muke. Soki po lingo koma patron babus ya sika 00 km ezali kopesa na nyongo na ba moto na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ya ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Kokoma kolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20/20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke. Tala ba kinois pe ba Congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération Koma Kolo Lopango. Awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place. Ba dépôt ya ciment, ba dépôt ya mabaya, ya ba barre de fer, ya ba tol, pe ba forage pona kozwa mai, ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs, na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada, mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération Koma patron babus Mercedes force ya sika 00 km ezali kopesa mana $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke. Moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 ozwi moto na yo mususu kofuta moke moke. Bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko
Numéro 42 ya Avenue Victoire, na deuxième niveau ya Galerie Infra, quartier Kauka na commune ya Kalamu, Tolobi, Tiboko Yoka. Kotanga na mikili ya poto ekomi facile na bokasi agence de voyage Tour du Monde Service ezali ko faciliter inscription pe visa d'études. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique ekomi pété po na bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde Service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pour na ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique na tina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde Service po awa okosala choix université yo moko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kufungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible Temes ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Temes mobiki si pona ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi Tiboko Yoka. Toko ba kolanda kina vya lelo na ba communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Famille Kwahata Kilolo ezali na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya papa na bango ya bolingo Angawei Mazimba Kwahata oyo azongisaki molimo dimanche 8 juin 2025 na Kinshasa. Programme ya matanga epesami boye vendredi 13 juin 2025 veille mortuaire ekosalama kobanda 18h na salle ya paroisse Saint-Sacrement na Mbinza Delvaux. Référence Kin Marché Delvaux. Wapi Losambo ba hommage pe recueillement ekosalama samedi 14 juin 2025 Nzoto Moweyi ekobimana ndako ya malili ya hôpital ya cinquantenaire na ngonga ya 9h pe ekokumbama na cimetière Kimberly po na bokundami liyebisiliye epesami na moto nyonso tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Communiqué nécrologique. Ba famille Moju, Bosawa, Kibabu, Pesuza, bazali na mawa makasi ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya mwana na bango ya mwasi ndeko tata mwasi nièce pe mama Nono Childa Moju Mohande oyo azongisaki molimo na nkolo dimanche 1er juin 2025 na clinique Ngalema kolandisama na maladi. Programme ya matanga epesami boye samedi 14 juin 2025 veille mortuaire ekosalama na centre de venement Emmanuel ezwami na route Matadi numéro 562 référence pompe essence ya Yumbu en face ya école Kinguna Ipen na commune ya Ngalema. Dimanche 15 juin 2025 na ngonga ya 7h Nzoto Moweyi ekobimana ndako ya malili ya clinique Ngalema pe na 8h ekozala exposé na centre de venement Emmanuel wapi sima ya recueillement pe ba hommage Nzoto ya Nono Childa Moju Mohande ekokumbama na malita ya nouvelle cité ya Mingadi po na bokundami na ngonga ya 16h bain de consolation ekopesama kaka na centre de venement Emmanuel liyebisiliye epesami na moto nyonso.
Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Communiqué nécrologique. Famille Konga ezali na mawa ya koyebisa baninga bayebani pe ba ressortissant ya etuka ya Sankuru liwa ya mwana nièce pe koko na bango Rose Aloka Konga oyo azungisaki molimo na nkolo dimanche 9 juin 2025 kolandisama na maladi. Programme ya matanga epesami boye. Samedi 14 juin, kobanda ngonga ya 18h, veillée mortuaire et kosalama na deuxième cité 6e rangée na kati ya Kanchachi na commune ya Ngalema. Dimanche 15 juin, na ngonga ya 11h, nzoto ya Moweyi ekobima na mort ya hôpital ya Kanchachi pe sima ya recueillement bokundami ekosalama na cimetière ya Kintambo. Liyebisi liye epesami na moto nyonso. Tika ete molimo na ye epema na kimia. Awa nde magazine Kin Live suki tozalaki na esengo ko présenter bino wango. Tika totombela mbotama elamu na Chanel Badinyama o azali ko souffler na buju moko de plus na bomo ina ye. Magazine Kin Live penga imai totombeli mbotama elamu Chanel Badinyama. Sima caméra ezalaki Fabrice Bengo. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.